Voici l'homme te souhaite une heureuse année. L'homme des douleurs, voici l'homme. Voici l'homme, voici. Genèse 24, tobandi na premier verset. Genèse chapitre 24, à partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Abraham était vieux, avancé en âge. Abraham azalaki mukolo bamvula na ye epusanaki. Et l'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Pe Nzambe apambolaki Abraham na biloko nyonso. Abraham dit à son serviteur, Abraham alobi na musali na ye, le plus ancien de sa maison, oyo awumela na ye na ndaku na ye, l'intendant de tous ses biens. mobateli ya bozwi na ye nyonso. Mais je te prie, ta main sous ma cuisse, Tia na sengi na yo loboko na yo na se ya mopende na nga. et je te ferai jurer par l'Éternel, Na le Dieu du ciel et le kolapisisa Dieu de yo la terre, liboso na Nzambe mokonzi ya likolo pe ya se, de ne pas prendre pour mon fils une femme parmi les filles des Cananéens au milieu desquels j'habite, ete okobalela mwana na ngai mwasi te na kati na basi ya bakananeyen bipai wapi ngai na vandi, mais d'aller dans mon pays et dans ma patrie prendre une femme pour mon fils Isaac. me okokende na mboka na ngai na village na ngai okobala okozwa mwasi mpo na mwana na ngai Isaac. Tofanje na se. Bible ezoloba que bon, kobosana te tema na biso ezali délivrance dans le mariage. Bible ezoloba que Abraham était vieux, avancé en âge. Et l'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Dieu avait béni. Est-ce que tu peux dire Dieu avait béni? Nazan a besoin olanda nkai bien. Mokili oyo soki ezalaka ke Nzambe asala te ke Bible ezala na porte ya mutu nyonso mbeli tomela mai te. Heureusement ke Bible yango eza eke mutu nyonso akotanga. On nous avait terrorisé na mboka awa. Cherchez premièrement le royaume des cieux et la justice. Comment bino bozolu kabilo kwa mukili. Zamba lobi chercher premièrement le royaume. Comme pour dire que ndenga bo utina anda kwa boye bo fanjao na banji mateya le royaume. Une paix bo sambela. Seigneur, tu pese biso royaume. Tozana besoin biloko nyonso te biso aka ukonzi likolo papa ata na balite ekende lola ata mwana na ngai azobela kufi papa ngana mona lola eko mama wapi landa bien umoni ukutana na batu mususu suki ya religion ni babanji ko troubler yo na boutique na pharmacie na mesa ozangi na moyen o se justifier. Jésus azotambula na bayekoli wana Jean Baptiste na kasho basibakangie. Jean ayeko se rappeler que non na koki kondema ko ufa boete di moment mission Nzamba tindelanga na mukileza o préparer nzela ya Messie. Alors il faut être sûr que Moutouazali Banda c'est lui. Si ce n'est pas lui, je vais me battre nabi manaboloko na continuer la mission nangai. Jean Poindi Makokouf, il faut être sûr qu'il a accompli la mission. Au moment na mukilia, papa landa amnazo biso. La mort on peut la stopper. La mort tu peux la stopper.
tu peux refuser la mort. Et dans la vie, il faut se battre pour aller avec ta mission jusqu'à la fin. Kozalaka si facilité ya ondimak. Tomoni on dirait ozasu na mikolo mingi te. Amen. Amen na nini? Mikolo mingi te yo muto ko determina yo munga. Yo muto pesa abatu mikolo. Omoni nga bofanja bozana mikolo mingi. Mingi. Nazo lande bien. Jean-Baptiste azana kasho. Azo benda baye ko lenemi bale na mwa krostra ya kasho an. Amen. Azo bisabango que boni libanda. Nede baye upese bilo agoli. Boni mu pepe libanda. Ah, vie. Libanda kimieza na ngome. Moni muto yo loba ake voici l'agneau de Dieu. Oyo baptiza awan. Ah non. Azana succès mu omikolo. Yena ye partout. Jalbi c'est vrai. Bon, bokende na ndenga ya secret. Boluka ya en particulier. Botune langaye. Et c'est lui le Messie qui devait venir ou bien sengeli tozela mususu. Jacques okende na mutu na wana wapi. Et ça poise sûr que mission batindele ngai. Je l'ai présenté. Et si tel n'est pas le cas, ngai jana ko se battre na obimanaka shwana okufate. Kondima ko kufate avant d'avoir accompli ta mission. Ce que Jésus a mitikaki ne kulusu batu balikonga baboma ye. C'est simaya olobali batute. Ce que Jésus pouvait encore se battre. Pas quitter même en écouluswa. D'ailleurs, pour votre information, bateau baye ipo bakanga ye. Le bazo nga bapusa na boy. Yesu aziki na nguya ozobi sabako babambani na mabele. Mais pour ceux qui bakanga yes yen mutu andimaki. Et je vais vous dire quelque chose. Siméon, Dieu lui a fait une promesse. Tu ne mourras pas sans que tu aies vu le Messie. Ndeko ya bandi ko vivre en fonction de cette promesse. Pour Siméon a fungu la porte à liwa, et ça jour simbi bébé na mabu Jésus, a pambolier devant le temple. Maintenant Seigneur, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix. Comme pour dire que il avait bloqué ça. Na ko kendete, tina omona mes yeux verront le Christ de Dieu. Uzolingo kuf, osali nini na muki. Bane mikende nga bazawana. Surtout bano ya yona ubotima na ba caprice no meseni sabangwana. Nana ko ba caprice bana no wana. Nde umona ka bana mususu. Azala amayele na classe. D'emblée mayele la mwana eshite. Nini ya insa ne va pas à la maison. Papa na bangwa za asute. Maman na bangwa kufi. Et ça on dirait choc mo moral na vie ya mwana. Et jouer tina glace na yi. Mwana komi otambule akomika mwana umma wa mawana vie. Et belé bakola wana na pota. Okola na vie à passe. Okola sans affection. Peut-être ceux qui papa na mama bazala. Pe bavandi na bomoko. Mbele okola na santé mususu. Mbele otanga na niveau mususu. Kolinga te ou pénaliser vie à batumu oboy. Parce que toi tu veux mourir. Gana ebisaka batu. Suko yebi kozana ba jewana. Kobota te. Même yo, fanda nengo fanjwan. Suko yebi okufa dans 5 ans. So mbala yebise kende na okufa dans 5 ans. Bizate okena libala zemi oboti mwana o lera ka boti mwana après 45 minutes akufaki. Odam ebemba ko beta. Mwana ozotikelena. Mwana ozotikelena. C'est pourquoi bobala kana famille bandokité. Bato balia ka bandeko na bango. Uzokende kubala mubala za famille akindoki. Après baye ko lia ye atsundolo mukumba bana 5. Na kishasa le obandela na bango. Bana nyoso babonga ka papa na bango mukolo mukumba me charge na ye. Ngomi yo mama obima na 5 heures okende ulukaka po kubola bana 5. Au nom de Jésus. Mukolo na bango bo olenga lukela mukumba na ye. Tirazamba pombo la vie na bino. Amen. Baye ko le na Jean bazongi baye bisiye batuni Jésus. J'atindi bisoto ebe. Eza yo to eza mutu mususu. Na nebe réponse Jésus a pensé que baye olwana.
aller rapporter ceci à Jean. Au lieu de dire que c'est moi ou ce n'est pas moi. C'était simple, papa. Non. Dehors là, les aveugles voient. Les sourds entendent. Les paralytiques, les muets, les malades sont guéris. Et le royaume de Dieu est prêché aux pauvres. Il y a un code. What is a code? Bangoupe bazongi bayeka na lidoso a prison na fenêtre. Maître, to utani na ye. Alubi na binonine. Habito ebisayo, les aveugles voient. Les sourds entendent. Les boiteux, jalobi, c'est lui. Parce qu'il fallait que tu aies na bilemboan. C'est lui. N'a pas quelque chose? Mais Jésus n'est pas un likolo. Aye, olia ye nanu kana bukunzia likolo bukunzia kolote. Aye, les aveugles voient. Les sourds entendent. N'est pas comprendre le quoi? N'est pas comprendre le quoi? Les aveugles voient. Les paralytiques marchent. Bukunzia likolo makambo mukini. Dans le salut, bonne santé pesa anakati. On dit melin zambe boy. En attendant tokende na lone. Nzamba pikisio na malade. Obkeina mukumba na yo ya oboko la bano noti na suka. Mais les bazolo bake Abraham mouri rassasié des jours. Ya kozala na lole te. Abraham kozala na lole te. Mais à kozala na lole mais na mukila sali na nunini. Dieu avait béni Abraham. Hein? Abraham ya kozala na lole te. Mais na mukili d'abord mourir rassasié des jours et béni en tout temps. Après tu kozala na lole. Ngande na zokende lola assoiffé des jours et pauvre. Ndeto utana na Abraham. Na Abraham utuna ngame ukende usani na mukili. Biso tolia itotondaki. Tikanza amba fungula vina yo. Amen. D'ailleurs, la Bible dit que la vie éternelle, c'est quoi? La vie éternelle, c'est Jésus. Bao ba yambaye, bao bandimeleye, apesi bang bomo yase. Tanga 1 Jean chapitre 5, 1 Jean, tanga chapitre mbaya Jean. Au moins que la vie éternelle, c'est Jésus. C'est lui qui a Jésus a la vie éternelle. C'est lui qui a Jésus en lui, il a la vie éternelle. Vie éternelle, c'est vie éternelle. Vie éternelle. Vie éternelle, c'est Jésus. Quand Jésus rentre en vous, il vous sauve. C'est pourquoi, mutoye lo évangile alo yengete ya umoni yoza mutu mwindu ngimele nzamba batu mwindu. So pedema ya moto. La Bible dit je suis le chemin, la vérité et qui est la vie? Qui est la vie éternelle? Jésus, il est la vie terrestre et il est la vie éternelle. C'est lui qui a Jésus à la vie. Nous avons avancé dans le verset. Dieu avait béni Abraham. Dieu avait béni. Nzambe apambolaki. Balubi nganga pambolaki. Nganga pambolaki. Famille pambolaki. Nani apambolaki. Bomu nzambo ya pambola Abraham. Et pas na yo a changé. Tika pe liboso tozo kendao. Nzambe pe apambola yo. Un jour pe batu ba fandi boy bazolo ba batalio balubi nzamba pambola papo. Papa uzonje mamena bien te. Yo zamutu me matana musala na bino papa. Ozo kitana mutuka. Dieu l'a béni hein. Dieu l'a béni hein. Les gens viennent chez toi batalo non en tout cas Dieu l'a béni hein. Le umwezo zonge pa na nzambe. Tika nzambe apambola bino. Année 2021 et de la année il y a bénédiction de Dieu na vie na yo. Bénédiction de Dieu. Au fanji pe boye, aux à l'aise. Oui, bien que prière à tessiler ni na tambule injili kolo, les nyos na hôtel mana au démarrer mutu na ozonganda. Te au fanji muke muke zota la montre, ba transport ke ko kat na ba couvre feu. Zamba pambola yo.
tika nzamba fungula vina bino bokende liboso. Dieu avait béni en toutes choses. Hier on a tel boy. Être béni en toutes choses veut dire quoi? Ce n'est pas seulement qu'Abraham a oumele ina mukil. Ce n'est pas seulement que ina biloko a mukil bozui. Ce n'est pas seulement que parce que être béni en toutes choses, c'est aussi avoir un mariage heureux. C'est aussi avoir des enfants. Tu ne peux pas dire que tu es béni au bali au botakate. Et c'est mbongo nini. Mbongo nyonso ebonga kape bana bazoliango. Mbongo nyonso ebonga kape lero mo okeboye na uchi dépenser mbongo ebele pone minerval ya bana. Ça fait de l'homme homme. Un homme complet. Tika nzambe asunga yo pe obota. Okoki ko bala te okena libalo zo bota te. Ofanji pa à l'aise. Ofanji pe kuzomitungisa te 4 ans. Azote ne pezo bake mbali nanga tungisa anayenga ite. Bayi sagi yoke ana na mariage elikana bande ko beta ya zo finga yeke kisita bota kate bande ko finga na mobali. Mobali kutoze ko traiter ye bien. Mais ye mo atali kalbino après tunaza mwasi ngana ko fande te mbanda nanga ya zo bota ngana fanjo mobali akipakate non. Atelema yemo akende kuluka nzambe. Rachel même chose. Rachel afande kina libala Jacob jamais tungisa epo na bana. Mais Rachel un jour akanga Jacob na bilamba. Donne-moi les enfants ou je meurs. Déjà Obotuni suis-je à la place de Dieu qui t'empêche d'être féconde? C'est que Dieu a la capacité, a la possibilité. Il y a quelle que soit réalité, quel que soit diagnostic à Minga. So inzamba lobi ozobota. Mama sans trompe ozobota. Sans matrice ozobota. Nzamba est capable de koboti sa matrice musuna libumu. Ozongi na ikografi bokaka place balongole ki matrice wana. Batele ba moni matrice. Batunu mais matrice ezao ndenge ni otolongola. Pe ba koti confusion. Pe oboti mwana. Kuki ko échouer na mukilité. Être béni en toutes choses, c'est aussi avoir des enfants. Et avoir des enfants intelligents. Kobota eza obota bizengite. Oboti bibana moko okolimbisa nga expression, mais c'est ça le terme qu'il faut. J'ai demandé pardon, mais c'est ça le terme qu'il faut. Bibana moko ya efanjin avanjin andaku azoko le teka mutunde zo ya munene. Atanga akasoi. Nde bokoma kosala batour. Nani akotikala na yepo biso tokotikanda upamba te fo mutu azala po atala ye. Mukumbo tozozwela munini. Mukumbo tozozwela munini. Lisumu nini ngai na sali nzamba pesa ngai tumbo abu. Ya mwana mwasi nabu mwana nyonso boy. Ozokende na maternité obota mwana azana zolote. Mbebo ezate osali nini? Osali nini? Lisumu nini yangu yo sala na mukili. Ufo banda ne tumbo mabebo. Omoni nga tozo sambela nzamba. Na zote ye bino nzamba solo. Longola na mutu na yo. Okobota mwana complet. Mwana oya koka. Mwana pa kokola pa ko se développer. Maladie ya te ya biswa kobika. Maloba ya musala nzamba. Soko njimi amen. Ela tanzoni. Baloka. Babungisa. Ya yo mwana kokola. Ya yo mwana kobika. Ozo sila makila pamba. Makile sarete kosila. Ya mwasi alitanga makile kataka le rasimbaka Jésus. Tika pe makile ya mwana na yo arrêté kosila. Béni en toutes choses. Nzamba ko pesa nga banda kute. Nazana bana nanga tuluta na hôpital na lala kapongite. Je suis béni en quoi? Et ça toutes choses te. Tika nzamba peso kimia.
Papa, on voyage aux à l'aise. Tous en retraite, tous à l'aise. Et dans le pays, on a moussale, on a une machine, on a travaillé. Le téléphone à moi, c'est sonné. Les gens qui ont travaillé, les gens qui ont allô. Nous avons bien gozo yambate. Nin. Fiston a moyen te. Tous en a un hôpital. Magile tikali 6 grammes. Tous en a makila. Wanende ubani chef. En tout cas, on vient de m'appeler à la maison. Je dois rentrer. Il y a mon enfant. Et vous allez à boy. Et vous allez à boy. Tika mi pepe ya mabena nda kuno bima. Ndengo zoko la boy. Soki papa na bino, mama na bino, koko na bino alakele bino mabe. Te bino boko bando kobota bana ya ba problème. Malédiction wan. Au nom de Jésus. O ngai François nazo servir. Malédiction wan na effacer yango likolo na yo. Yo mutozo landa ngai. Pe soko ndi meli ngai. Malédiction est effacée. Okobota kizengi te. Okobota bana problème te. Okobota bana bakosunga yo. Bakokata mwana no lokolo te loboko te. Akokufa lisu te. Yo kufili sute. Ah, tolo bape nan. Papa, c'est entre nous. Nazali aw. Ba parents nanga baziki ba payen. Oui ou non? Ba boti ngai. Ba bokoli ngai. Sans vie de prière. Ti na koli mobimba. Ngai nazaka tina Yesu. Nde na boti bana babanyi uzwa ba problème. So Yesu tina na izanini. So, au nom de Jésus. A une solution. Qu'on néglige la déclaration dans une salle. Parce que semaine, si le mariage, mais ça semaine à prière. Il y a un problème au tambour à boy. Il y a une malédiction qui est kangama na yo. Quel est le bande ko bot? Ko bande ko bota kabana o ya liboso bimi baba. Ya mi bale amona kate. Ya misad. Mayele se développe kate. Nazotun. O salinine. Est-ce qu'on boti? Na tuni boy na mukili yo salinine. Ogebi sanga ke yo boti. Webi sokeza yake na banda kubotaka mwana ye problem. Mwana ebe malamu utubayate. Na fanda. Bayate. Est-ce nini? Ou bien nazo bota mwana oya lera ukise jizneva kufi. Meti ingana potati. Eko zala na vina yo papa. Mukilesa tu peux oublier elambe bungi. Mais babosa na amutuno ite. Eko zala kaka uzo mwana mukazo leka nisifika kaloba nazana 19 ans. Mbala muko lubi soki yanga ipe azala kambela komi mbala muko atoze ina pété si. Est-ce que ndemba kambu ifo elanda yo? Soko moni pasteur azoye bisayo ke biso toye na église kapona bukonzi alikolo. C'est un aventurier. Ou soit il ne comprend pas la chose de Dieu papa. Bukonzi alikolo c'est quoi? C'est le bien-être. Et bande la kawa. Abraham était vieux, avancé en âge, et Dieu l'avait béni. Sur la terre, n'allons papa. Dieu l'avait béni en toutes choses. Sur la terre, Abraham a dit qu'il n'a l'on Nzamba pambule na mokili. Tikandenga na zoleba. Nzamba pambula bana no na mokili. Nzamba pambula kobota na yo na mokili. Nzamba pambula misala na yo na lobi bien na ebandeli awa. Zamba pese stabilité na vie ya bana na yo. Sokeza na munduki mwoko ya molili. Sote maratre na bino. Mbanda ya mama na bino. Alia kakaka mino. Pourquoi bana ya mbanda bazo avancer ba oya ye nyosu bizengi. Pourquoi bino bana ya mbanda botangi na université ba oya ye ba sentaka bango. Na kanda wana
nde akbanji koloka bino bino bozwa mabala te soki bozwi mabala eze na mabala bokende konyokwama abande kobeteke bino baminduki ya kansere na nzoto ayamba moto au nom de Jésus atika na bakisa yo muto tinda papa na bino agende kobala mbanda ya mama no andoki te muto alukaki ye papa na bino soka koloka papa na bino oza innocent eloko nyonso kosala yo na nzoto ezongela ye tika na zobakisa pour être encore plus sévère ezongela ye ezongela na bana na ye pourquoi ezongela bana na ye lokole ya zolinga detruire bana ya muninga ezonge pa baoya ye ayeba pasi wana ndenge sala ezongela bana na ye. Et je l'ai dit au nom de Jésus. Ko tambula tena mukili ndenge zo tambula boye oh non mbanda mama na biso nde mutu anyokola kangai soki na lali na muna akaka ye aloba yo lingo kende wapi akangela ngabanzela donc yo vie ko stila na mukili pona mbanda mama na bino ou bien pona papa leki na bino soki bana papa leki bazama yelete yanga nini nakati opokoli bana na yo biente so yebisanga indenge na telema papa opokoli bana no biente so yanga nini nakati ko bande kunyokola bawo yanga nini nakati ndenge na fanjao nazo gene nazo souffrir nazo nyokola nzoto na ngai banjimi na ngaba sala bien so yo pasteur mususo François lingala isenini na banjimi na yo oteyi bawo ya yo biente wankadira bangu biente osambeli pona bangu te babonga soki bazokabela yo te yanga François nini nakati omoni ndenge nazonyokwa mawo je suis en train d'investir en vous nzamba kopambula bino maloba nazobimisa ekosala yoka lobi malobo esali bopambulami bopesinga mbongo na changer mutuka so mutu moko azotelema o passer ka ko changer mituka. C'est ton problème. C'est ton problème. Ah, pasteur a modèle wana yamba moto. Yamba moto. Bofungwama. Bobima batu. Bokende musika. Piège nyonso na nzela ya bana na yo elungwa. Piège nyonso liboso na yo na longo yo nom de Jésus. Yamba bomoy. Dieu avait béni Abraham. Nadana na point Dieu avait béni. Papa. Tolungula Abraham. Abraham akufa. Pe asale fi akenda. Azana kati allié de repos. Na place Abraham chokombo na yo. Ngana zo bandela. Ce qui n'a pas mis place à combo au Tcheyayo. Après, on a achevé phrase. Et Dieu avait béni. Ozolo bango bien te. Et Dieu avait béni en toutes choses. Et Dieu doit bénir. Et Dieu doit bénir en toutes choses. Tikan zamba pambula bino en toutes choses. Quand j'ai dit toutes choses, bozo mabala ya kimia. Mabala ya kimia. Moi zioyo ayebi ko respecter mubali. Moi zioyo ayebi ko chia mubali na place na ye. Landa mateya na zasu de mariage na zoya. Webi toute femme n'est pas femme. La femme n'est pas femme parce qu'elle est en pagne. Oh yo mona le 8 mars ba mama nyoso na liputa. Oh journée de la femme. Journée de la femme veut dire liputa. Journée de la femme, c'est une journée de réflexion où toute femme doit se poser la question. Si je suis femme, est-ce que je joue un rôle que doit jouer la femme? Ce n'est pas important le pagne. Nous avons fêté la journée de la femme. Nous avons joué le faux fan de Mitoun. Est-ce que nous avons joué un rôle à moi? Oui, mais moi si. Oui, à moi si. Bobalan. Ata bozana na lupango ufutel entre nous. Balukatele msuba fanya na lupango. Net ba toilette ezaka yake avant ukende fome makantine mai.
Moi, c'est normal. Il faut que les mobali na na pompe, na cantine. Na zo tele makanda zo kende na sima. Moi, c'est normal au mona tele. A toki mai. A lanji mobali. A lanji mobali. Le temps yo zobim. A pesio. Osopi. A zo récupérer cantine. Bobanji ko zonga bino mibale. Esalinini. One esclave. Ngande nage no mela mai na sima. Landa mate, omoniko, soki bate ya iyo biente, ko bala te, lataka tu bakola ya ba pantalo ba jino lataka, o mataka o kitaka na mukili. Soko yebi mariage c'est que ça veut dire te, lataka tu bakola na tu ba pantakuro lataka wana, soko machina Clément, o kitaka na Justin yo. Koye kwa mburiye mutu nangate na fanji na kimya. O papa mobali nanga yeyo o pambula biso pe babanyi ko yemba ke muninga bali nzo ande o yebite c'est le mariage. J'y arrive que Dieu vous bénisse. Vous savez, dans cet enseignement il y aura un sous-thème. Vous simba déjà que je vais développer, ça sera le mariage n'est pas une prise en charge. Il y a des femmes qui croient que azo bala po mobala mema yo en charge na yo. Le mariage n'est pas une prise en charge. Babalio po boko la yo te boniko. Ozela. Boko baye guys. Est-ce que ma frère, boko le mariage n'est pas une prise en charge? Yango bana ba sebele bazo tula lelo. Et là je t'aime. Oui. Sikoyo nana téléphone te. Je t'aime, oui, nana téléphone. Est-ce que un rapport? Tu es jolie, merci, ma fouta pas pour les signes. Rapport place toi des années. Ma fouta pas pour les na, tu es jolie et t'es qu'à la combien? Maman, le mariage n'est pas une prise en charge. Même Mathéo Moutofani n'a pas le zobo taban. Toko fongo la Bible, boko baye ngai na enseignement balu. Te ala mukana tong fufu esil. Lobi mungu esil. Osonga bo soke na ndengwa na ndengeni. Webiteke biloko na congélateur esil. Siko yo siko dans tout ça. Yo sala kanini. Yo dans tout ça, yo moi sinaba. Dans tout ça, yo salaka nini. La Bible déclare, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une femme qu'il prendra en charge. Non, je lui ferai une aide. La femme vient pour épauler et non pour être prise en charge. C'est quoi après tout? Une chose, c'est facile. Il y a au moins munjimi ya kalembelembe apambola mi azabie ozo envieye munjimi anaza lata munjimi nangai. Mais obi passe voici le mamoni pour okomisa ye bongo te. Okoza lozo mwana mwana mobali aza bien. Webi pe passe famille ba moni po batangisa za na niveau za wana te. Le rozo ya kwena na bakalikila ebele belete. Yaka pe na devoir suki na kutie na $5,000. Nini mgape na ko sala po ekoma 8,000. Toi tu n'apportes rien. Mais tu n'es là que pour sucer. Pour sucer. Pour sucer. Ozela boluka kiango. Ouais, bi prise en charge des années. Ouais, bi prise en charge des années. Et bien là, tu vas voyage à Poto, prise en charge de ça. Ndengo zalia. Mutu moko za na Poto, il faut ça la prise en charge. C'est-à-dire lettre moko ya engagement.
kende kwa zoya wana nga mutu na uzwa ya en charge kolia na ye soka beli ngai soka zwili kama na mabele ya poto ngai akozela na charge ya leta te akobakisa mukumbali kolwa mboka te ngai nde na uzwa nyonso nde lero zoya na ngandwana na ambassade batalo okay pe il faut ba vérifier mutu wana est-ce que makambo lobi eza solo aza mesure aganyaka combien po aza na bana boni po mbongo ya ganya na charge ya zanango est-ce que koko kazo bana na charge après bakisa na mukumba oyo ndo mona des fois ba émission ma pension visa te parce que ba raison avancée eza ba kotala kaka oyo mutu ana ganya ba pimelo visa c'est ça ce qu'on appelle prise en charge les risques yozo enena libala mubali azawana pour uzo en charge c'était. Mais on a dit, je lui ferai une aide. Ce que Dieu a trouvé que chez l'homme, étant seul, vivre seul, ça ne marchait pas. N'a pas fait moutumoko, aïe, on dirait, épaulé ye. Mais pas n'a pas si les lois n'a mis tout, à te yami bongote, que n'a que n'a épaulé te, n'a que n'a bonga, pas en charge. Eh, moi, nous parlons en l'art. Ah bon? Ndeni kambu yozo kendele yangoy ba ozali suste c'est méchant nakoba lukati nakobalu lelo bokende na lebo nakoya na lebo ke eza sous thème na o développer lelo eza parenthèse na fungula vous allez précéder mariage eza o mama na bino ko tsaka yo na mutu wana te mariage de bilo papa de mna kotisa yo na mutu te mwana na ngai mubale anga sala kawapi eza wana libala te mabale pele na mukiliao so inzamba kiti abanyi ko tale libala bino ya kopanza na bambata pe ozwi mbata mubale ozwi mbata o ya kimi na simo ya bimeli liboso bopanza pe nzamba ibisu na mone bino so ensemble te nzamba zwi na bana zungi na bango na lolo mabale bele ya kopanza upanza zo benga ngo mariage nzo ande c'est quelque chose de semblable au mariage pour na pesa ngo vrai terme lioto je ya papa na soko bimi lelo yebisambali na yo lioto na biso bien Ebe busala ka lioto L'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Abraham a béni un de ses serviteurs, le plus ancien de sa maison, Ayebisiye. Mets ta main sous ma cuisse, il faut girer. Yoko balela, mwana nanga mwasi na ba oyote. Leo ba na ba oyowana, basi kitoko badala ite. Libale zananu kitoko te. Libale omone siko place za bake mukolo ba ake fo ulu ape mwasa itoko siko nyonje za se contredire na yebiyo j'y arrive bolandanga je ne me contredirai jamais mais au contraire je me complète peut-être yozo elanga nangle mu ya bien te landa mate libale za d'abord kitoko te libale za mbongo te omone siko place za ba mais yo le ba otobale mi vale bien je ne me contredis pas, l'andanga bien. Mais l'ibale c'est d'abord quoi? C'est pourquoi na yebisi yo boy. Mariage yebele bébé la kate. Parce que bo fanji bo yokanité na mariage te. L'ibale c'est le départ. Si le départ est mauvais, nyonso bo osale osimba. Abraham azwi tante ke basiba baleli Isaka mwasi abandi kufanda na mwasi abandi ko moni mwana nanga alinga aboy ufoza la boy nanda ote Abraham abangi nanu baponi nanu mwasi te keba chalo bo unasa mupenda okozo n'importe quel mwasi poni Isaka te Isaka ozo mono nde motema na ngai Isaka ozo mono nda venir na ngai lelo bilaka nyonso ba sacrifice musala nyonso na sala na nzambe soki na zate ezo continuer na acha mwana mbali ozo mono ebele ya bana basi bafa njao ozala ka espoir ya mama na bino
otikala mwana mo nde motema mama na bino so oyeba ate otikala espoir ya famille frère ndenge ozalia lelo soki ba perdre yo ozotia famille no na condition nini soki ozalaka na mawa na yo moko te lokoli ozalaka mafu yo ata mawa ya mama na bino yo ata mawa ya papa no yo ata mawa ya famille na yo ke eloko nazosala oyo nazotia famille na ngai wapi parce que bino bakinwa bozalaka mafu na nzela nazokenda nazotia mama na ngai na condition ukoyokela mama na bino mawa te lero ba mama nyoso omona babalisa bana bafanda kimi ya yo mama fondela kaka allo mama na lembi na ngai mama bakoboma ngai mama bataswe banji omata mwana na ngazo mona pass wedeye ce n'est pas parce que moi ne mobali a telemi a lachi pantalon azana mandefu nde libala ce n'est pas parce que sala kana banga nde libala ce n'est pas parce que moi ne moi ça zone français ya bien dans ma yela uchina famille ya mbongo nde libala papa Abraham a bengi serviteur chalo bobo na sa mupende jire nzambo alio na pe mukila tala yo mwana na ngai Isaac okozole n'importe quel moi cité et dans Nabato tout le monde peut se marier n'importe comment sauf toi batu nyonso bakobana n'importe quel mwasi mais yo te bana basu nyonso bakoyele na ngai même ngai ndenge na fanja n'importe qui peut m'amener un homme dit papa mobali na ngai on a ok ça va mais zana batu na tali no bi yo te ote papa ko ngana ko bale mokoloni a to balite mais osala na bomoy parce que zana ba oto lobaki na après tout les lois zana sa mabele to gagner nini to perdre le ponani ndengo so vivre boy pona yo za bien te il faut bakunda yo il faut maman ne minotika la komi ko tali na ba photo ale isaka ba camarade na yeke onde aza imwana na ngaya mine oy nzamba zuwakiye pe abanju olele mwana na ngayo abanju olele bakomi ko yenjise mama courage ezanzela batu nyonso tala liwe danzela batu nyonso to boyite menatanini natanini zela batu nyonso na ajoy kokota mabele mubesu te mabale bozo mono ebele ya bilenge bakena sa mabele pour que ba sosola ite ba discerner ite pour n'avoir pas discerné eloko ni nazo kota na ba cimetière banda otanga kaka date de décès na ba croix pet benga ba famille wan oya ofele nini okoyoka kaka lelo utana ina mwana mwasimoko le utana ina mwana mbalimu ba kota na cimetière banda utala na ba croix ozobosa nake okoki ko mi batele vie mobimba o mi préserver o boyi mobulu na ozwa maladi mais koko bala mobali o azale lo bimia o lo bimia pression maladi okufi tamusu yo mi batele vie mobimba tamusu bali pe vierge mais lobi ko mina le balano le infection lobi infection donc nanzamba zo mitune me ami batele la inini namune bovanji kimia ko salelo opone miso abatu te miso abatu elungwaka ya place ofanjwa no bake na prouver bam uko prouver nani nazo tuna uko na nini c'est ta vie à toi j'ai la mienne nenda kenda kulala pana ngai yokende epana binote tolala nda umoko soko ku prouver ngana soko epana binozo lele na butungana uzana kutu benga ngana telefone na butu na kanga telefone oyokanga usufriri yomo tina oyamba na tongo osiba fini yo mbunzwa no yobi kendaka tekende ndemona papa na yo butu mo bimba telefone akokanga na la tenga inzete
Na te na la te na tika te funa polele pona yo. Polele balibe oyo kaki. Na kata to na koba. Papa lere na zolo baba zoyo. So banda tongo kangi telefone na pe makip na ute veye. Metame sous ma cuisse. Isaac onzo monoi. Eliezer. Na zuye na 100 ans. Na lukiye na bangomba. Bomo inanga yango. Elike nyonso na kati ya mwana oyo. Eliezer. Lisu na ngai moko. Isaac. Kobebisela nga vina yete. Kozwele ye n'importe quelle moisité. Na ba pasu nyonso moni okoli na passe. Ozo enananda kwa nani? Ozo enananda kwa nani? Na maboko kwa nani? Pe Abraham azo yebiseke okokende na village na ngai. Na mboka na ngai. Na loba kiboy. Na place wana. Tozo te tribalisme te. Tozo te ba village te. Mon contraire. Et l'autre ça caché place wana. Abraham veut faire allusion à la culture. Et ça ne parle pas, il y a même village, non, mais culture. Il faut moi soit dans la culture à l'Ibala. Moi, je suis dans la culture à l'Ibala. Je suis dans la culture à l'Ibala. N'a-t-il pas quelque chose? N'a-t-il pas quelque chose? Moi si. Asuku mobile alal abenji téléphone à mobile abanji ko meka ba schéma pour déverrouiller écran ameki boy simbita ameki boy so amone ko mi ba wifi e bloqué atiki lobi so amone mobile azoli nga benga muni yazo servir lembala zo sala schéma ya ngolo muso abeti boy pa efungwa mi efungwa na ko tunayo na koto na yo ozoluka nini na telefone ya mobali ozoluka nini na telefone na ye yoka nazo kitati botika na kita pembeni biloko yango ebanji koyatsi oyebi ko na vie ozomona oyo bana basi ndenga bazokola elingi olo batike mwana mobali nyonso a dérange ayo njimaka ye etana bana bali so ba dérange ame onjima te des fois tindele ko ba message musu ya tina te otali pe o supprimer elingi olo batike suki message amabe na telefone na yo se ko zaka ndumba no ou bien se ko onjimi yango no tu comme pe na telefone na mobile il ne faut pas envoyer le message mais ayez peut-être azuita ya ko supprimer te lero yo ko ya na message wana et puis yo kimia to epelisi moto na libala okole mobali na chemise na lembi libala oyo kindumba boyo mwa yente bo mangai kaka tokomi na niveau ipona nini Oyebi, devant Dieu, je vous jure, j'ai aussi des problèmes dans mon foyer, et ça l'olate. Mais, il faut rebeller sur tout ça là. Autant que ça va ça. Téléphone n'angata na tiki yango boy. Ma femme ne peut pas toucher, elle va chercher quoi? Téléphone nazo simba, nazo lukani na ati. Saka na nazo kende ochama bo, je vais chercher quoi? Parce que c'est son sac. Ah. Te, ou bien, moi si nanga zoya au côté prière, à l'école na bureau, à côté na vanyi na fimo, nandako, na mouno fanyi na viwan. Si ko tu nanga iso, qui passe dans son salangu sundegine. Mais ce qu'on a confiance na mutu.
limite-toi là. Et d'ailleurs, à tout le bureau landé la moutou. N'est-ce pas que c'est moutou ma bé? N'est-ce pas que c'est moutou ma bé? D'ailleurs, ce que moutou le sala ma bé, à cause de l'anguillon mona, il efface les traces. Et dans la bande basi bafanya, vous êtes champion ya, Mr. Pinowane, les quand même ya, tu m'as bête la machine à dactylo. Yon a téléphone à ye papa ou effacé, au tind, peu aux obsédés, effacé, ye pas le menace. Peu des fois au tindaka, so on a un tang, yon ou effacé au toy, peu bimé pas na ye message effacé. Ouais, bible au sala. Mouyibi aza mouyibi. Soki olingo fande kimia na motema, obatele vina yo, obela ba attention na bumwana na ba estomac te, bilo mususu, ba mama ba bote biso ba salango te. Ndo mona ba bola bana te naso. Je vais vous dire une chose. Na ya na mwasimu ulobi na bureau. Le razo kota. Papa Jérémie muto ina ye. Maman, fanda. Parce j'ai dit merci à Dieu parce que je t'ai trouvé. Maman, madame, nini? Non, non. Mon mari. Quoi? Papa, je lui avais donné confiance. Je le prenais pour mon papa, pour mon grand frère, pour mon ami, pour tout. Surtout que moi, j'ai grandi sans parents. Quand je l'ai dit, j'ai dit, tu es tout pour moi. Il m'a déçu. À Salénine, il m'a trompé. Yoka, je lui ai donné les papiers pour qu'il signe le divorce. Après, j'ai appelé même mon avocat. Nabish. Kichana na motem. Te nabanji na lungule na noano. Nabanji utuna ye. Uzana jinini. Ebisingai. Utanga nini. Usala nini. Nabana bon. Tuzo solo la te. Uzai kolo nini. Uleba amino nini. Ya zoe beteke na zo jistirere ye. Pope make it. Ti na muna banji oseka. Pastor mitune. Uza amde kaka ndengo seka na radio te. Mbalamu ona zongisi yesu ona dosia yela. Na tuniye siko ulobinini. Ote asinyele nga divorce. Na tuniye okay. Pona nini? Bana boni 5. Na tuni lelo soko tikibana no 5. Moi je ba tromper na yo yewan. Na yo na ye. Qui gagne et qui perd. Ah kasilo ola lingie aye ko bo ole nanda. Okay. Akoya pe nanda. Lere kote yo kokenda. Okofanda nzamba utindela nga mbali mususu. La nzambo ya lone. Na ibise nazana bango na église bazana anu mubimba mubesu. Bazwite kayo mama balese. Yoka alanda mateya. Na yebisiye okuruaya ana Bible. Abina kuruaya ana Bible. Nabina zobanda no na Bible. Mibali ozomone mibali wana. Peut-être les roseaux ou la maman n'a pas bien été. Maman n'a pas beaucoup de sebino. Elle a supporté beaucoup de choses. Nebiseta Abraham, Moubali a liboso la Bible. A trompé Sarah, oui ou non? Nakena Moïse mutabimi sabana ni sere en Égypte. A trompé Moïse. Namuna zongi. Nabi David yo me selon les guerres coutouillé assassin. Les nations évolué. Mais pourquoi les hommes sont comme ça? C'est ce qui te manquait. Nakena mwana mwasa obi azotele mbu ay papa sko le bina salani nabi soko zongiko sala comme signe avait rien akokoma zoba namuna bandi papa merci muto atelemina kimya mo place na daba azamwana muke c'est-à-dire que agia ki soka kutani na pasteur mo mérité signé a signé divorce akosa anono ndengwana te na zone baboy mubali ya serie na mukili ya Yesu Kristo na mukila zanani
Ce qui yo le bande ko jije mibali na biloko wana eta na mobali yo ofanda na yete mibali obetela ngali solo mibali ba fanja mama to solo la makamusu tika makambo ba oy ba sa senga kandengo le bwana mibali muta zo solo la na yo boye azobi misamakambu na moteme mesoko landeli 10 3 ya solo 7 ya lukuta baoy ndoko komelela mbondo mama okotika mukili atika li azo vivre baoy zo mono tala utinenga bazo talanga Alléluia. Mikolo yote kala lisolo nazo beta ekole sala ta ba 45 ans eza ya kala kaka na église na biso me kala ele kata ba 45 ans ngai nazo sambelela bato na offrande kala na bande ofanda na eza isherote eza irani ya mabai na bande ofanda likolo na ba serviteur nyos parce que soki 3 range ba nyos simananga bato bazo na zo sambel sikoyo eza ba escalier ya mabaya ozo mata na podium bango ba yebiteke na zo sambel me mato na ngeza na sim serviteur mo ozo che muninga linzaka tala mole na musera macha opeso frère après prier na tuni bango papa papa yebisa basera balata bien mais to sumuka ke menzamba limbisa biso nde musala mibali soko yebite et je vais vous prouver noir sur blanc quand on place une loi quelque part c'est qu'il y a une faiblesse. Quand on place une loi c'est qu'il y a une faiblesse. Nzamba zotala na mubeko ya opesa mubali tu aimeras ta femme. Pourquoi? Il doit renforcer. Ce que mibali batonda kakolinga te akosa yote. Même nzambe mutu akela mutu ayebiam. Nazo baluka nakoya. Et cela n'est pas une justification pour que tu fasses n'importe quoi. Mais c'est une faiblesse pour laquelle tu dois chercher la délivrance. Mais, bato sengeli na teba oyo so mono. Kokanisa tendenga bozo kutana wana zo peso bisou. Lobi, tu es mon cœur. Oh, une si belle créature. On dirait que Nzamba fanda asala ki okapona ngai. Oh, ce qui n'a vu n'a rencontré kayote. Vi n'a rien ezala nini. Tu sais que depuis que je t'ai connu, tu as donné du sens à ma vie. Wana so yokayo. Ya solo. Wana zo ebiso bande ko nayo. Je vous rassure, il m'aime. Papa, tika, c'est il m'aime. Mon mari, non, il m'aime. Ce qu'on me dit, papa, allez laka. Ce qui n'a qu'angel ka téléphone je mo, allez laka. Oh ya sala yo wan, asala ka mpe côté mususu. Je n'ai pas honte de vous prêcher ces choses. Et je dois vous le dire parce que vos abans mike, tamuso koli bateya yo nanda uteke, libalozo ene mobali azanan. Ndo mwana ba mama ne biso ba fanda. Mwasi amibali, mwasi amisatu. Mazo angamana bo olabana na ngai. Bazala bato. Soki na libina landa papa na bino, na kotika bino, vina bino ko bebe. Mutu muso ko yekomonisa bino pass. Ko tena ko kende na uzala na kimia te. Nde ba mama ba supporta ba kolisa biso. Bino na lo yenga bozo kola na yango. Nde alelo otiki bana mibali awo. Okay. Otiki mokwa okay. Okotambula mukili mobimba. Suka su okende uzwa malaji okufi. Nibali ya serie baza wapi? Tozongi kana Biblia ya serie za wapi?
Suko yo uluke na ishas. Na Bible zo amite. Oyo usuko we bafanyi na kalempelem. Na yebite otuni pe ekolo na ekolo ni. Leo pe ozoba lo tuna ekolo mobali wana. Tuna suko na histoire na bango bazaka banani. Basa sent. Basa samukili. Ze mbali nanga amuluba. Mbali nanga amtetela. Mbali nanga amungala. Mbali nanga amuswahili ya Esther. Mbali nanga adamu to abandon. Suko toke na ekolo moko. Oyo tangeli ngawana. Tobi miso suko frero. Morozo banini. Abalangoi. Abarangoi. Wana moro mutazola ba. Abarangoi. Do mobali wana omule abarango. Moro. Ça ne te ressemble pas. Bref, le mariage, ce n'est pas ce que tu crois. Et dans le mariage, tu ne vivras toujours pas ce que tu attendais. Tu ne vivras toujours pas ce que tu attendais. Comme les hommes. Ne crois pas que okobala mwasi mwoko ya. Abe. Ngayoy. Il y a plusieurs lois que Dieu pouvait donner aux femmes. Mais Dieu il dit ceci. Tu te soumettras à ton mari. Pourquoi la soumission? Moi, ça y est na mukili. Akuti biloko nyonso ekelama aye la dernière des créatures. Mais la dernière des créatures n'a point d'arrivée. Et la première des créatures n'a qu'au violer mubeko ya nzambe. Alembuma, akomiko luka convaincre mubali yo pelia. Okutanga na jardin hao. Na simba zete wana mama. Na ufanda na jardin. Yo mwana na legele na nzela nzete wana. Oyo zala akaboye. Ngawa na leo eske na kufi. Soko linga angaya solo yo pe meka. Mubali ale. Nzamba ya tuni mwasi otomboke lingaye olembu mawana mama yo pona kobota ukosala boy nzamba zo misama lobana na motema na esengo si ya aussi je peux mais si ya aussi des êtres rebelles c'est la femme. Moi si ata na église to pesinzela na bamoni eto bana na stambe Nzambe kufungulela ngai matona ngai oyoka ne mungu na Nzambe koloba nde na tuni Nzambe Nzambe kupesa ngalo olelemu otale olobi na bala oyi yela ngako yopoza na mabo ote na sina bonga mikaka boy nakende kusala profession église lelo mercredi obande utinda ngako sokoza satana lungwana nzela kubetsanga mabakula ke kusala musala Nzambe me ubechi deje libakuti asili siku na yao leto bana osambela atende nga bayemba kawalalisa amungongwana ndeo kanisike ndemo asiwo ya na libala kubanda oyemba siwe fanyi na libala banyu koyemba zo yemba nenga yemba kaneglise yo siko zo sepela sukeza na mutu makasi sukeza na mutu makasi sumwasi bukoze bufanyika boyo na sale ye nanu boy naye basuka linga anga to asali kakele umuko expert sa ezanga mutu na makolo na suko moni azo ebisoke bongo yo muninga ko meka yote bongo bolingo ni nangu muninga ko meka yote bonga ndenga na suko na sale ene wane fale yo pe osilik sako linga anga tika omeka ngai na modelo ane yoko mi satan Mateye zoya nde omona amubala kwa mikolo banano papa moi je n'ai pas trouvé une femme ngai nazana liboko biente nazana chance ya basi ya biente papa na beti lokolo mabe la femme que j'ai non
Papa, tika kaka pona tofandi ka pona parole de Dieu. Et ça, elle a pas maté. Télébate au Kobalo. Télémalikolo. Alléluia. Jésus. Kaimoko nako kite Papa bana yako sunga ye Kaimoko nako kite Zambalola yako sunga ye Kaimoko nako kite Papa Zambalola yako sunga Kaimoko nako kite nako kite Yahweh Yahweh Olo yasukanga nako kite nako kite Yahweh Yahweh Olo yasukanga Kaimoko nako kite nako kite Yahweh Zambalole Olo yasukanga Kaimoko nako kite nako kite Yahweh Yahweh Olo yasukanga Chinebe Chinebe Chineba Chana mwakweza bwalo Chineba nzambi wanyi Chineba nzambi wanyi Chineba Chana mwakweza bwalo nzambi wanyi Chinebe Yekelekele Chena mwakweza bwalo Dilolwe nzambi wanyi Chinebe Yekelekele Chena mwakweza bwalo Yesu Chinebe Chinebe Chena mwakweza bwalo Hey Chineba nzambi wanyi Chineba nzambi wanyi Chineba Chena mwakweza bwalo Chineba nzambi wanyi Chineba nzambi wanyi Chineba Chena mwakweza bwalo mwaja vita wanyi Ozo sa la prière. Obala nanute. Zambale kaliboso. Zambale kaliboso. Abraham alobine Eliezer. Chalobo onamupendo jire. Zambe alola pe ya mabela zala ndiboso. Zamba zala temwe. Zamba kota likambu ya libala ya mwana nangai. Obala. Zamba kota mariage na yo. Mutu bongo la kabatu ezanzambe. Mutu transforma ka mutu ezanzambe. Oko bala mubali ataza ya mutu likolo ndenge nini. Mutu buka abatu ezanzambe. Zambela nzambe. Mema mukumbano epanzambe. Nzamba li veneza moi. Vous tous qui êtes chargés. Les bazo ba chargés, c'est que batu a charge bazalaka. Mais nzamba li boya na ba charge. Albite beaucoup fo boya na ba charge. Kende ko sopa mukumbano epanzambe. Lela Seigneur mate yangoyi. Na koti ndako nini. Na kwei na maboko anani. Vina nge ko suka na nzela pona nini. Tosambele na ombo na Jésus. Alléluia. Na yeli boso na yo na poko ya lelo na mikumba na ngai. Moyo ke lo sambo na busa ni liboso na yo. Éternel Dieu na yo kotika mikumba na ngai liboso na yo. Zika na poko ya lelo na ngai. Zala na ngabu na ngai. Bona lo ngaba na ngai. Grâce na yo tani sama na poko ya lelo. Seigneur wa nyonso. Yahweh. Yakata. Yahweh. Baina ishiwe. Seigneur tika na poko ya lelo. Zala logo. Na liboso na ngai moyo ke lo sambo. Na busa ni liboso na ngai mikumba na ngai. Na yepa na yo na pasi. Na yepa na yo na Éternel Dieu dans le bokono na vina Yesu na yeko tika mikumba na maliboso na yo. Na yeko tumba mikumba na
ngai nayekotika mikumba famille bamemisa ngai kilo nyonso Sala prier. Seigneur nayekotika mpo liboso na yo tanda loboko na yo na pokwa lelo yesu kamona ngai Seigneur kamona na ngai naza na posa intervention na yo na pokwa lelo naza na posa tanda loboko na yo na libala otanda loboko na yo na libala na ngai Seigneur Kito kamona na pokwa lelo Kito sala quelque chose Kito intervenir na libota na ngai Kito intervenir na libala na ngai Kito intervenir na famille na ngai naza na posa na pokwa lelo tanda loboko na yo Seigneur naza na posa sala na ngai atangola na yo Seigneur onyonso bakoza basala na famille Zambe na Zambe. elomba yesu tanda loboko kangola ngana pokwa lelo elomba na pokwa lelo nayekotika mikumba na ngai liboso na yo nayekotika pasi na ngai bana yo nayekotika mikumba Yesu nayekotika na pokwa lelo kita na pokwa lelo Seigneur okangola ngai na pokwa lelo osala quelque chose na vie na ngai éternel Dieu Nzambe ayokaka losambo Bible ezoloba ke moyoke losambo mabota nyonso bakoya epa na yo ngai napusani liboso na pokwa lelo otanda loboko na vie na ngai otanda loboko na otanda loboko na vie na ngai Seigneur na échoué esika famille masiba desile yake ngai na échoué yake ngai na tambola na maladies yake ngai na tambola na kolela Yesu intervenir na vie na ngai intervenir na liboso na ngai intervenir na relation na ngai Seigneur Nzambe na ngai kita na pokwa lelo Seigneur kita na ngai kita mema mikuma na ngai kita kisama mikuma kisama koyo bamemisa na famille kisama mikuma bamemisa na libota kifunda nyonso bamemisa na libota na ngai Yesu nayekotika mayepa na yo nayekotika na makolo na yo Yesu kita na pokwa lelo Seigneur intervenir na vie na ngai grâce na yo talisama grâce na yo na libota na ngai Olu na yo Yesu na libota na ngai Olu na yo Yesu Olu na yo Yesu talisama mema na relation na ngai grâce na yo Jésus naza na posa intervention na yo intervenir na libota na ngai Yesu intervenir na libala na ngai Jésus intervenir na relation na ngai Yesu ngai moko na kosimba te ngai moko kosimba te Jésus ngai moko na kaboko tambola te ngai moko na korese te naza na posa présence na yo naza na posa accompagner ngai Jésus naza na posa Seigneur kote bitumba na ngai naza na posa na pokwa lelo Yesu okito kote bitumba na ngai Yesu afanye longa maite Yesu na longa yango grâce na yo Yesu talisama yango na poseli liboso na yo taka loboko na éternel Dieu yako kangola ngana pokwa lelo Yoka. kombo na Jésus Eza mateya. Tozokende nango malembe bukozwa batoli. Ba sœur na ba mama bolanda eloko nazo yebisa bino. S'il vous plaît landa. Omoni na vie. Omoni ka mwana mwasi moko. Soit mbali nazo sola na yebe. Yo na mona clarité na fi wana. Na mona ko bien clarité na mwasi wana. Tikala ko yebe ata mubali. Adele ina idea ulinga mwana mwasi wana te. Akukoma curieux. Ah, c'est que elle est jolie. Mwasi nanga oloba bwe pamba te c'est que aza ito. Okoki ko pesa mutu mayela osale loko qui ne pouvait pas faire dans la vie so ebite. Nakutana na papa moko. Abisanga papa, je voulais tomber sur une fille. Et j'ai commencé déjà à faire des avances. Batu moko ba moni ba ke funda ngai pa mwasi na ngai. Tala mbale no tozo mone bona boy. Alobi lera yena nda onebise nebisi mbali nanga uti bayi websanga ke yozoli ngolanda fiboy na ebisi bango ndenga na ebeli mubali nanga akolinga fiwana te azaba niveau na ite abi mubali yibisanga papa na mbona unazongisa mali na kolinga fiwana te parce que moi c'est anga yo akoloba ndenga ni akitina omuni ndenga moi c'est de jouer ye donc c'est-à-dire que mubali azongi à la raison te yo entre okoloba bien na moni lera de kanaki bo yo talaki ye so yepe atali yo c'est que likambo ezakaka ngana ulala nanda oite nakende kaka ndende nga bate yo libala est-ce que fallait babala yo est-ce que yo fallait yo libala est-ce que yo za mwasi obala tellement que ba mama ba démissionna bana ba sebele ba ke mariage mais sans bagage habite que libala c'est quoi libala zomono njireza FCC na cash yake baby ya union sacrée ce qui te nommé biso tete lungwe
Ce n'est pas ça le mariage. Libaleza asinga mutozo michana kingo. Singo zo michana kingo. Lezo lebake nyos na ukende umone langu kuna. Nyos ozo njima umona. Poko mona nyos. Na ya jaune na ya noir ozalani. Ukomona ngo. Au nom de Jésus. Ozo sale prière. Seigneur, brisez mon temananga. Brisenga. Transformenga. Lambanga. Que je sois un bon mari. Que je sois une bonne femme. Tout ça là au bon Jésus. Nayepa na yo mboko ya batu. Seigneur na pusa ni boso na yo na mboko ya lelo. O brisenga ina mboko ya lelo. Wita ya kwetu kimekuita kumakata tonzambi. Mesa ya utika loboko na yo. Mboko lelo sana mboko wapi. Seigneur obuka olongo na ba comportement. Olongo na ba caractère mane. Olongo na ba langage mane. Oye mboko sana ke tu binangai. Et détruire même personnalité na ngai. Tika na mboko lelo Seigneur. O brisenga. Nayepa na yo Seigneur. Olongo na ba olongo na ba comportement ya mabe. Oui, vous savez que même c'est la même relation. Oui, vous savez que même Seigneur, longo na na ba comportement na longo na na ba caractère na vision sama me posanga ya kena sala na maloba mabe oye soki sakaba na loba kala bashi ko seki liboso ya ba oye ba komboso Seigneur, o brise mai na ye bana yo bukanga na ye bana yo longo na na ba caractère mabe o longo na na via mabe na ba comportement mabe na ba langage mabe oye koko sala ke même c'est la mabe que na poma le Seigneur o brise mai o bukanga Seigneur o longo na na ba comportement Yesu, wanyama kukuachile. Na yebisaki bino vision nazo ilobi na poko avant na ote. Dieu me dit, tu diras tout ce que je mettrai dans ta bouche. Et souabat. Ezo Isabat, parle. J'ai un objectif dans cet enseignement. Vous savez, un pasteur peut passer, te prêche, te dit, la femme c'est la soumission. Une femme qui n'est pas soumise n'est pas une bonne femme. Et d'ailleurs, l'église elle est soumise au Seigneur. Et la femme doit l'être à son mari. Et quand la femme c'est bandeko, yo zonjima amen, amen, amen. La femme, je vais vous dire quelque chose. Je vais vous dire quelque chose. Ne crois pas que c'est ça un bon enseignement. Non. Quand Dieu dit à la femme, soumets-toi, ce que Dieu savait que les femmes se soumettent difficilement. Alors, ce que je se soumettre à 100%, au kofan de la moisité. Bon dimanche, na fungule bino makambo na polele. Kolinga te batali so côté positif bazo bombela yo côté négatif non. Un homme qui n'est pas honnête, un homme qui trompe, c'est un mauvais mari. Ma soeur, okofanda na mobalité. Parce que pour preuve, mobali ya liboso a trompé moi sina yene bisebin. Yesu Christo. Tunanga koma. Jésus avait été envoyé à son unique femme, Israël. Oui ou non? Jésus a trompé Israël. Il est allé prendre les nations. Il est allé vers les nations. Quelle faiblesse! Et si Jésus n'avait pas fait ça, nous les nations n'allaient pas être sauvées. Nous sommes sauvés parce que Dieu a triché. Et pour tricher bien, pour tricher bien, il a jeté un voile sur le visage d'Israël. Moïse a laté un voile. Pour nani, Bayouda va comprendre que azo tricher. L'état voilé lungwa, à cause de la sasaline, à zongeli moisine, à sazongi nanda. L'état moisa zongula voile. Ok, ndeki wap, nakendeki wap, ngayoui.
Aba, na anise ko bimak. Nous anda sa bimi vers les nations à sauver l'église pendant que essayer de baza voiler après azongeli bang. Otanga ngona Bible te. Paul a interprété que nde voile au Moïse akanga kine longi. Nzambe mutobwa ele Israël voile pour batika le kidiba yake nde utricher pembeni. Parce qu'il ne peut pas violer l'alliance pendant que moi sina ye Israël azotal. Tikanzamba pambula vina bino. Vous allez serviteur aux autres pensa mabale mikolonyos. Moi ça y est, mbali nanga salibo bengana yi boya yi. Ya ovanda l'église. Okotondi saba ba divorcer église. Pour penser église. Moi sinanga za mutu makasi, c'est kaza ndoki bengana yi. Ya ozo sera église. Sera église nde musanta. Zolanda itambalwa. Feu!